Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Monsieur, merci de votre fidélité. Vous êtes sur Africa Info. Vous nous suivez. Merci également à tous les amis de Franck Stemay. Voilà. Je crois déjà vous constatez le décor. Là, je suis mon ami, bien sûr, Julien Botalatala, l'Mbokati de la presse, avec bien sûr notre maman, Mère Milan. PCP Mbote. Donc, Azana Biso Elongo, merci également. Nous recevons aujourd'hui pour vous le président Montana Kamenga Toluka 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 Tozote. Le Tukutena, bonjour président. Bonjour Franck Stemay. Namoni mna Stemay quoi. Alors président, déjà c'est un plaisir kozala na yo parce que oza parmi bato barefléchissaka bien mpona musique ya mboka na biso. Avant tokota makambo na yo na actualité, nanga tozonga mwa mbango mwa tosala rétrospection. Toa déjà na mois de novembre, donc année mobimba ekomi kokidja kosila. Analyse nini okosala par rapport à l'évolution de la musique congolaise en général d'abord? Ah, musique en général, ben, en général la musique na biso so on avait quitté, c'est trop dire, toza moins stationné. Musique na biso ya Congo eza vraiment moins stationné par rapport ya banene elekai quoi. Je crois so na biso stationné, ntango bato mosusu oya kocontredire nga. Je crois oyebi ke musique na biso eyalaki chaque année tobeta na bazénith, na baolympia, na babercy, oyo baivoirien na banigérien baza kosala te. Eloko wana déjà ekiti musique na biso quoi. Bavideo wana eza kotambola partout, par-ci par-là, eza kotambola, etambolaka susu te. Donc moi moko nano nalobi yango wana. Mais mpona bato mosusu bakolobaka no musique na biso eserésidaka na basalle, na baconcert te. Bolobaka parce que musique ya congolaise eza musique ya Zénith na Olympia te. Basale quand même à travers le monde ebele. Exemple, frère na yo Fally mpo baza na États-Unis azobeta, donc c'est déjà quand même une bonne chose. Oui, eza bien. Fally aza na international, Fally aza international, abetaka partout, eza tobwakile bafleur, eza bien. Mais nga nazoyi biso vérité oyo nazobanda kokima nango te, parce que CD d'abord etekama su te, ekoma kutu makambo batéléchargement. Je crois omoni bapolitique baza susu te mpo CD etekama nango soki okosala CD etekama nango te. Ekoma kaka lokuta, kaka oleki na TV, nateki 30 000, oyo nakomi na 20 000, mais en généralité ya nango lokuta. Alors production musicale oyo sur scène scénique wana, yango nde moto esalaka ke e musique na biso ekende presque liboso. Je crois biso ngaki na Quartier Latin, ngai na Big Star. Soki lelo Big Star etambolaki ebele ebele mpona baconcert tobeta na baabidjan, baconcert tobeta na baétats-unis, babiloko wana soki ebimi, bato bamutu aloba anglais, mais azomona spectacle, azomona bafilles nde bazobina, azomona nde bozoyemba, yango nde moto esalaka. Preuve ane, lelo so osali CD ezotekama te, mais lelo bakobenga okebeta na Zimbabwe, apesi ocachet ta mosu ya 50 000 $ mpo obeta ta mosu concert moko, omoi te kogagner koleka ndenge osali CD. Donc na sens moko ya bongo, musique na biso eza makasi na monde, parce que lelo musique tu oyo bato bakobeta, oyo tozokumisa wana, ewuti kaka na musique na biso ya Congo. Ozo comprendre, batriche biso kote ya bandombolo, mais kote rumba bakoki biso te, mpo bamisi bakumisaka baivoirien wana na banigérien wana, loba na yema nzembo ya rumba akoka te. Wana c'est bon, wana ça va, mais rumba mpenza boye, parce que biso bacongolais toya mpenza baartiste musicien. Donc tokoyemba rap, okorape, okoyemba, okosala nini, mais bango bakosala, biso osalaka te. Donc c'est ça. Président Montana Kamenga, on dit toujours en français, autre temps, autre mœurs. Lelo oyo, peut-être avant le bili CD physique, lelo comme télé système à téléchargement et puis ils ont comme mingi bazolo banet. Exemple, il y a Fabregas, héritier, Fabregas du disque d'or. Je ne sais pas, avion quand on a téléchargement oyo na ba CD physique, basangisi. Est-ce qu'un mot par rapport il y a disque d'or d'abord, il y a jeune frère non Fabregas, nous le musique eza ko télé pendant que bazo ba disque d'or. Te, moni Frank Stemay, mpona disque d'or ya ndeko na so Fabregas, nga napesaka félicitation, napesa ye félicitation. Ateki disque na ye, azwi disque d'or na ye. Na ka nyonso exception ezalaka, ye asala exception na ye, musique na ye ezoyokana partout. Tokoboya yango jamais, ozomona, tokoboya yango jamais. Mais lelo oyo oyebi soki okende na bapoto oyo, soki na bandako ya bato, omona eloko mo batekaka boye, mwa vitrine mwa moke batekaka boye, azwa baCD nyonso, atya CD ya na motu boye, ya motu boye, ya motu boye, ya motu boye. Soki otéléchargement, otya yango wapi? Téléchargement ezaka ta mosusu oza na mwa nini na yo, okotisi, otubi banini, mais CD eza kaka biso baculture na biso. Culture na biso africain eza plus CD. Mais président, mondialisation, technologie ezo avancé. Biso ko Congo totelema kaka parce que CD. Or na monde makambo ba CD ya sauté. Oyo évolution oyo lobi ya technologie wana, yango ebomi musique na biso. Ozomona, kala ezalaki soki osali disque na yo, motu tu azozela bakoteka yango wapi. Ah, bakoteka yango mpa ya Diego Musique, bato baye kosomba CD. Ah, bakoteka yango, bakoteka yango mpa ya Mebwanga. Ozomona, mais lelo oyo enguma ya makambo wana eza susu te. Ozomona, et puis biso bacongolais twana biso na habitué ya batéléchargement te. Bon, bamosusu bayali oza na carte bancaire na yo, banini, bamosusu baa na nini wana, mais eza tout le monde te moto aza na mentalité na biso eza kaka CD na yo na nzela osombi, c'est tout. Mingi bakoloba, président, eza vraiment intégration, on dirait bino génération na bino mpona mpe manda na télévision aza pa na ti lokole. Grand frère na ngai alobi, batuni ye makambo ya ba WhatsApp, abi: "Ah, nga biloko wana nakoka te, nga boye bayimo." Abi: "Nga non, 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 biso toza toujours wana bokoko." Donc on dirait babiloko wana azomona ngo ya bana mike. Eza vraiment intégration te, président Montana, surtout bino bato ya génération oyo bobersaki plus baadolescence ya bato ebele oyo baza sikoyo déjà mikolo. Bon, eza selon moto na moto. Bato mosusu bazali portable mpona ye ezaka mpo alobaka alo. Bamosusu bazali so omoni oye omona banda avandaki, azokota, azosolola banini, et c'est bien. Lelo omoni babiloko wana ya bainternet wana mpe eza bien, parce que lelo système oyebi ya téléchargement wana, soki ozwi okosala disque lelo, moto aza na Japon azwi yango mpe ebimi lelo, azwi yango mpe kaka lelo. Ozomona, azwi yango mpe kaka lelo. Na agence. Susu obanda koluka banini na sorte wana. Siko téléchargement eza bien, eza bien. Makambo ba internet eza nango bien, mais mpona moto nyonso tu te. Mais monde évolue. Omoni, kala toki na badactylo, bakekeke tete. Soki osala erreur, etikali erreur. Mais lelo, lelo ezalaka susu te. Kala yaki soki oke poto, omona oke poto lobi, lelo na butu famille mobimba baye otiko balettre etindela boye. Mais lelo ekomona kaka texto. Poto bowane chaque jour. Donc soki oza na unité, osola na ye te, osali kaka texto ou bien na WhatsApp, okomeli kaka boye, pa répondre mbala moko. Donc eza monde ezokoévolue, donc toza na choix te, il faut tokota mpe kaka makambo ndenge monde ezokoévolue wana. Mpo soki olingi nango sikoyo mambo ya téléchargement te, omoi te kotika kaka na ghetto. Natuni baquestion ebele boye avant tokota makambo na yo, eza po tomeka mpe kolobela banzembo ya kitoko lokola bamangoustan wana. Une très très belle chanson, président, mais promotion olandeli kaka batélévision locale. Biso toza bainternaute, biso toservaka bato baa na diaspora, batunaka biso: "Mais où est passé Montana Kamenga?" Ce qui est vrai, eloko esalaki yo mwa bien, tour na okendaki na Kenya na Journal Defao, des fois Journal na tiaki coup de pouce, mais après wana on dirait olimwa na yo, okoma moto baba Congo bani. Eza mabe te, mais on dirait obosani public oyo mpe kontaka na yo baza na étranger, na baeurope. Bon, mpona koloba Kenya, nakeka Kenya te. Nauti Tanzanie, nauti Zambie, Zimbabwe, Zambie kutu soko ba trois fois, bamboka ebele. Mpona ndenge olingi oboyaka trop ba Congo, oyebi ke Boye nabibi eza mabe te, nabibi eza nga mona moto akuna. Ti espoir koangela lela kosilika na niveau hotel oyo asali na boma wana. Nayebisi yo, fo mona hotel. Bon, lelo oyo, Frank Stemay, en vrai dire, na poto lelo concert ezala su te. Mais bashow ezalaka, président. Te, ezalaka su te. Bato bazoya mpe quand même peut-être bato bavandaka kuna, mais biso boye, soki ozala na kino ye, obeta te, obeta te mpo obeta no te. Ozomona, mpona koloba kozala franc, lelo na kini awa kobeta ata 24 concert, osomba ata TV noir blanc te. Oui, osomba yango te, parce que yo moko mibeti. Bon, soki oza na instrument te, loue instrument, loue salle, sala publicité, bengisa bato bainvitation, nde koma bainvitation ebele ebele e bachèque bazozela osu na libanda lelo okobima. Donc eza baaventure. Mais lelo oyo Matadi nde biso oti deux fois Matadi, mais faut mona bamusicien na plaisir na bango. TV bauti mikili. Ah, bauti poto, biloko. Oza lichoto. Batv minene, bamituka bani, tozozwa yango na poto. Poto tozokenda susu te, tozwa yango susu te. Mais Matadi oyo nga nauti na boma, naza na plaisir parce que bamusicien na nga baye bien. Donc musicien na nga oyo azangi TV, loba oyo avoyageaki te. Ozalaki nango te avant voyage wana? Te, nalobi te bazalaki nango te, bakozala nango mpe te. Nga nakenda na ndako mwa riche mo na Tanzanie, moto ya mbongo, aza na chaîne ya radio, mais tokota na ndako ne, TV eza te. Peut-être baprière nango, peut-être église na ye balingaka TV te. Donc nalobi na par rapport ya bongo. Mais musicien na nga nyonso akendaki na banda na badanseuse, bachanteur, baguitariste mosusu, kutu soliste aye na kombo na ye, asombi na mbongo na ye. Donc déjà nazalaki na plaisir, nakobenga yango poto. Lokola poto tokendaka susu te. Eh, tokendaka ata poto ya Matadi na boma wana, ezosala biso bien. Donc koignore Matadi wana te. Omoni biso big star, big star lelo, mpo big star mpo tokoma kokende ba États-Unis, bapoto neti tozakokende wana, moto na biso otaki na Bakongo. Ah, eza siko système oyo nga naza nango, mpo nga banda Kasangulu ti Boma nabeti. Siko semaine ezoya tokebeta na Mwanda. Donc etiki kaka Mwanda mpona kanga sikoyo Bakongo tout quoi. Donc c'est ça quoi. Donc Bakongo, et en plus na Bakongo bato bafuta ticket. Otie na concert, moto afuti ticket. Na Kini moto afutaka ticket. Bazelaka invitation. Na Kini onga gilet botata abengi non, ngai lelo Normalement, cinq personnes. Lelo naoya na mare Milan Bela Dinganga, talaka auti Londres, aza na Kini banini, et puis naoya susu na staff na ngai. Ozomona, parce que moto okoya gilet oboyela ye ndenge nini? Moto okoya Pacho RFI abengi déjà, va abengi nazoya. Naoya na Ken Piana. Talaka fo Pacho na Ken Piana baloka mapasa. Pacho na bango baka mapasa, bango de pena bayokanaka bien. Sikoyo abenga yo sikoyo, Pacho sikoyo abenga yo keno naoya sikoyo na Ken Piana sikoyo, obe na vie na ye zape papa baswe, oboya ndeni? Oboya yango jamais. Tovandela baœuvre, président Montana. Aujourd'hui oyi bama big star awa, polémique, polémique mo ezokende na Kinshasa awa, likambo ya bana. Bino boza bana ya général Defao, nazomona yo, nazomona Kabosembo akanda boza mo, mais apparemment général Defao mpena boti mpe bana te. Ndenge lelo tomoni na baviva la Musica, tomoni na bawenge par exemple, aujourd'hui bazobeta tolo na bana bango, bafere bafe Fali baosala makambo. C'est vrai, yo mpe oloki na Quartier Latin, mais big star ondenge soki yo mpena lelo oyo obike no bon, natiki ndulu nde big star mpe elali nango. Te, nga nakotika ndule te, ata kutu ndenge nini nakotika ndule te. Podi kozala ndule yo moko na Kabose bo. J'espère que omoni bana bakendaka classe, so boyoki classe, yo ozokima no trop na suka nango mpo kozwa te. Donc eza balobaka mbili bantu mbili buzoba. Déjà nga nazali, Kabose azali, tozo refléter déjà image ya général Defao. So oke na Londres, okuta Makuta azali jeune, Makuta ali azobeta bandule trop. Namoni bauta na baolisi mabele, baladi mbala bazali, baclaude Bas bazali, bapeti na so Pado azali. Vraiment baosala fierté. Nani, Renato Mondele azoyemba, baosala fierté ya big star. Sauf que bino nde biso nde mosusu na Kabose tozalaka mingi na Kini e, bango bazalaka na poto, ozomona. Mais babaka mibale eza déjà pluriel. Donc général des fois soza na bana mibale déjà, basala fierté na ye, c'est bon déjà. Et puis kozalaka séparé, yo ozalaka moko na ndambo, oyo mpe ndambo mosusu na Quartier Latin. Mais naleka kuna ti bongo siko nabwakisa Kofi Olomide, aza lokola ya na Defao, bango mibale balinganaka trop. Donc nga mpe nakumisaka Nzambe ndenge nabeta. Mpe azosilika ye moto abeta masolo ya masolo ya Defao ntango azalaki kuna. Est ce que ampleur wana yango lelo général nzembo ya général major banga bayoka yango bongo? Te, mais eza mabe te. Soki alobi ye aza papa te, soki alobaki ndenge olobi wana ya solo, nakosengi kaka merci. Aza papa na nga, aza alobi nanga malamu, alobi mabe, nakozwa yango normal, parce que nga nazwaka eloko ya père na nga. Donc papa na so abeti yo mbata na gauche, faut pesa so droite, abeta kozongisa jamais. Donc nga nayebi ke général Defao c'est mon papa, papa oyo asala nga lelo nazala Montana Kamenga. Et Kofi Olomide aussi, c'est mon père. Donc na respectaka ye mpe nabangaka ye, nakotika lobaka mabe na bango jamais na batélévision quoi. Mais nga naza obi nga fo bosepelaka, parce que moni kozwa succès ezala facile, mais kogarde yango ezala difficile. Nga 91, donc 91, nayemba dia vocal bolingo nalinga ye, nabelaka na ntina ye mama ye, nalela bolingo nga na milela nga mawa. Dani Lopez, kaka nga, kaka nga moto nayembi emame bebelinga emame indelinga kaka na 2016 awa. Donc tala, de 91 ti lelo na 2016, kombo na ngai ezolobama, eza blague te. Oyebi bato tobanda nango na 91 eze batangaka bango su lelo. Donc faut bo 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 l'air moko faut bo bo nayebi te so nakoloba ndenge nini quoi. Mais sikoyo esika baleki bakokoma, tomona mpenza kende lelo oyo moto na temberi ti abimi, oyo koto Fabrigas, oyo koto Fali, kote kuna, oyo koto Fere ake yango na Atlantico na baetape wana, ondenge moto na Kamenga, ondenge yo okoma noko ajibe mpe na moto pamba, ondenge ozokoma esika bango bakokoma te. Oyokoma na oloba. Te, te, te. Ngai omoni, Nzambe aza na ndenge na ndenge asalaka makambo na ye. So omoni lelo Fali ake États-Unis na orchestre na ye, betela ye maboko, mpo lobi mpe babetela maboko ntango osala émission. Ah, bamoni France demain epasa émission na ye bien. Koloba te ke lokola ye ake boye, ngai sikoyo lokola ake États-Unis, ngai sikoyo fona sala nakende kota ba Canada. Non! Nzambe aza na temps na ye, asalaka makambo na ye. Nzambe azo élever bango. Lelo soki olobi Héritier Watanabe asali makambo yake Atlantico, tobetele maboko parce que eza temps na ye. Nzambe moto asali ke akende kobeta na Atlantico. Soki Fabregas azwi disque d'or na ye, Nzambe nde moto alingi. Donc Nzambe abayeke na ne na 2016 Fabregas akozwa disque d'or, faut tobetele maboko. Ozo comprendre? Ezaka bongo. Donc yo mpo réussir, faut ndima mpe bato. Soki ozondima bato te, ezamaka trop par là. Soki ngai na oyebisa yo, moni makambo oyo bato baosala ta mosusu lelo, ngai asalango mpe mwa kala. Ozo comprendre? Soki ozongi na ba 94, na 93, 94, général des fois akenda Poto na orchestre, ngai natikala Big Star. Oyo eza komona na ngai, nasalaki yango e ngai naza kobeta baconcert. Ando déjà président? Nazalaki président ya Big Star, vice président Quartier Latin, c'est moi, et puis président na la Toronto dio ngai. Donc ngai naza kobeta déjà baconcert na sponsor na biso Escole. Nazobeta déjà baconcert na bandeko na ngai. Des fois aza te, nasala yango, nakenda bavoyage vi na ngai Ngiama de la Forêt, ngai kobeta na Matadi, abenganga bipeti yo fozala po identité banini. Donc makambo wana ngai nasala na ngai yango. Donc so bato mosusu basala yango, esalanga motema mpasi te, nakobetela bango nde maboko kua. Yo kasi lelo oyo tobaka mare Milan Bela Linganga asali boutique na ya kitoko boye, po boutique akini ekomaka ya ngwanzu na ngwanzu, okota ya ngwanzu, ozonga ya ngwanzu, elamba kosukola oka mbala moko kaka omona esi epasuki. Mais lelo sikoyo bilamba ekomi na bilamba Poto mpenza, baoteka yango awa. Tobeteli maboko te, tozala bajaloux na ye, mais non, tosala sikoyo effort ke biso mpe oyo tosala, bato bakosala baboutique ya bangwanzu oyo bapesa bango publicité ebele, basala mpe effort, bakendaka mpe Londres mpe lokola Bela Dinganga, mare Mila akendaka mpe ayaka na biloko. Oui, basala effort wana, oleke bakoma bajaloux na ye. Donc c'est ça. Donc Nzambe aza na temps na ye, asalaka makambo na ye. Où nous en sommes maintenant na baœuvre Montana Kamenga? Oza na studio? Parce que on dirait Mangusti eza yango moko te, il faut ezala accompagné na batitre mosusu. Mangusti eza album oyo nasalaki ya Bebe Buchu, ça fait ba 200 ngo ezokende. Sikoyo toza na studio, tosala album mo Jenda. Jenda. Jenda, je crois. Soki otali nini oyo, otali nzembo mo nasali ya mboka boye, Ndolo, et puis na nzembo mo nayemeli grand pote Lucien Bata. Donc eza banzembo oyo ezo annonce nini, ezo annonce album nanga Jenda quoi. Donc toza na studio, kala te awa kaka ti tokoma ba le 10 décembre, omona su tolance bord mo ya oyo mpenza ezolakisaka disque ndenge ebima. Producteur nani? Nga moko te, producteur kaka nga moko. Sikoyo yo mpe komobiki, il faut musique na biso CD physique na téléchargement. Est ce que moto moko aza te kozolandela mo chaîne moko boye, YouTube? Soki okoti na kati, soki okende na baYouTube na balili ba iTunes wana, obeti, omona Montana Kamenga Bebe Butu, ezali chaîne moko te eza ya makasi. Masa mo abenge nga na Londres, ayebisi nga be bachaîne mo eloko mo eza, faut tia bamusique. Mais lere abeti, amoni album nanga liboso nasala, Millennium, JPS moto asala yango. Donc biso oza na biso, tolobaka na so trop te, mais makambo oyo ezolinga nasala wana, so okoti, luka avant tuna, lukaka nanu omona mona. Nazaza na nga, sauf ke nga nalinga nde koloba te. Nga aza moto oyo nalobaka lobaka te. Musique mpe ezosenga faut kolobela. Te, nga so musique ezala mpona koloba, kofinga banini wana, bakozwa nga te. Mais je crois nga banda nazala musicien, nafinga moto te, mais komona nga elobamaka chaque jour te, fi balakisaka nga chaque jour. Nauti obeta na Brazzaville, je crois omona ye Braza tombe. Braza nga nakota nga déjà na ba 1991, déjà nabetaka na Braza, bayebi Montana bana 91. Nauti Braza tombe na beach kutu, colonel ya beach wana ekomaki basoda baye, basoda baye mpo scandale, oui. Plein. Mais tuna ndeko no Charlie, Charlie Balaka ayebisa yo. Tuna Charlie Balaka. Kapaka na ngonzo napesi. Tuna ye. Et puis image ezali, eza mambo akosa te. Wana nde tona obeta concert na nde bapesi nga danse moko nyama zamba, ezobima kala te. Nyama zamba. Ouais, donc c'est ça quoi. Alors ce que tu une étape nini? Est-ce que ba dédicace? Parce que bato baza ebele, ba Djongonda Imen, la terre avantageuse, ba Gauthier Mascotte, le boss idéal, l'ange terrestre, ba Janine Kazola, ba Defis Masevo, l'appellation bien contrôlée, bato ebele, ba merci pour la première dame de Lausanne, Motema Vego Belisha, grand prêtre, ba parrain Ridge Andy Luwawa, un enfant pas comme les autres, baza pe na besoin un jour babima na disque wana. Est-ce que espace eza nanu mpona badédicace? Oui, espace eza nango. Nga na travaille na professionnellement, na banda nano ndenge ebandaka, baguitare, programmation, guitare, chœur, chant, banini. Tokomi na so mpasa na suka, ekala te tosisa badédicace. Oyo aza na besoin na so, abengi biso na 00243 81 99 27 237, 00243 81 81 99 27 237. Bakozwa biso, tokosolola, tosololi na biso. Disque kala te ezobima. Et puis oyebi kaka ngai nayembaka na motu, so nayembi asepelaka. Nayemba Bebe Buju, Papi Ndala, lelo star, eh? Star. Mangusta mpe ozosepela nango na Pito Luka ya tata mapa. Ah, nayebi te nde nakoremercier ye. Pito Luka, mobali ya mama Irene Ilash. Donc wana baa bato oyo oyo nga so nalobi ke papa nazangi même ye te. Donc même femme na ye Irene Ilash basungaka. Donc c'est ça quoi. Donc et puis album toyebima oyo nayembeli su bango mibale susu quoi. Oyembeli bango mibale, ah? Nayembeli su, nayembeli bango na Mangostant, soko nayembeli bango susu. Bomela petit moko mpona Alain Dinamo na Belgique. Nga aza moto ya bato, nga aza nanga moto ya bato. Donc oyebi kaka nga naswanaka te, nafingaka te, natongaka te, naza mpena moto ya bato. Donc soki oyeli masolo. Dernière question. Nga na répétition na ye vite fait kaka po. Justement. Dernière question kaka, nungu nungu ebimaki wana. Dinganga bela, dinganga bela, dinganga fille ya catalogue quoi. Ah. Eloko mo ebimaki ya makelele pene ya makasi poto et partout, en tout cas elinga ezangi mokili, Général Defao akufi, Général Defao bakangi ye, Général Defao na baproblème, akofuta hotel te. Yo oza soldat na ye mpo tozwi tozwi kwa Général Defao sur na plateau oyo, tu peux dire quoi na bato nyonso baosala spéculation ya makambo ya ndenge wana? Ben, kozala Général Defao, kozala Général Defao, faut ozala banerf solide, parce que Général Defao aza obi mokoso nani Kofi Olomide vie quoi. Nayebisanga bi Général Defao azali vraie valeur ya musique ya Congo. Moto ya ndenge wana sikoyo aza moto ayebana partout. Donc moto na moto akoloba n'importe quoi mpo na ye. Nayoki yango kutu kaka mpa na yo. So nayebi ye moto alobaki yango bongo na nga natake nga moko. Yo oloba oya moto makambo wana te. Te, mais yo touche père na nga mpe funa touche yo ti. Donc nga natake kaka na sur place mpo nga moko kutu nazangaka kutu oyo ezoloba te bongo père na nga sikoyo. Donc aza motu oyo bato bakospéculer trop na nkombo na ye parce que aza star monene na mboka oyo. Donc eza nango normal. Mais Général Defao, tala biloko, tala neti mikolo blouson moko alati mikolo, nazoyeba te soki ngai nakozwa yango ndenge nini na vie na ngai. Sikoyo vi alati blouson ndenge wana eza akende zwa makambo ezoloba wana. Donc wana eza baaventure, donc di n'importe quoi, ouais. On est à la fin. Un dernier message na bato batali yo. Namoni lunette ya oh, Westwood, eza nini? Kaka ndenge olobi wana, nga mama bilamba aleka déjà. Nga naleka nanga deya mamba koloba bagriffe banini, bato bayebi ke nga Olataka kaka sans koloba. Bato bayebi ke le nga aza kolata. Bato mosusu baloba mamba bilamba lelo bazalaka na bango nano te, mais lelo babimi bango mpe mbanga tosala banini. Misini mpena ya sapo moto so abeti boye, à part Général Defao nalongoli ye, obangaka susu? Te, na otanga te, na otanga te. Toyebani na biso. Omoni, omoni kolata eza kaka te ke ozwi elamba kaka bakomi Yohji nde olobi te. Kotaka mpe ligal te, kendaka ligal ndenge bandeko mosusu tomonaka mpenza akoti ligal, alekisa mpe na banini. Kotaka mpe ligal parce que omoni biso baoyo so okende bapesa bamagasin, tomona bakombo eza parce que so osombi pièce, kombo etikali, bango mobenga. Donc c'est ça quoi. Oyo nga nakolobaka na kopesa mbote pa ya cordon na biso Charlie Bukaka, Godard Kingamu na Paris, mbote trop. Benji Karim en Espagne, mbote trop. Oncle na ngai Mandongala, Valentin Vangus, Ricky Manitou, Don Pitt, Maurice Spencer, Odenga Bakani, donc bato tout, ba Jean-Louis Bikunda, bato tout, donc Echeveri Muzangu, bamasa tout, Rachidine Ntima de Boston, Douve Moweni Playboy, bato tout ya poto. Donc napesa mbote. Et puis masa na ngai moko Sam Kunku, mon ami d'enfance, veut dire maso abengaka nga leo toyeba so nalamuki bien ou bien nalali bien ou bien nazangi sengle, mon ami d'enfance Sam Kunku. Et puis na kopesa mbote na États-Unis na Chebo Mwanza, boss de boss, et puis na Faris Faras Ipupa Kipupa, Faras Kipupa. Donc c'est ça quoi. Et programme na biso ezali kaka ke semaine ezoya toyoki ebeta na Mwanda. Toza na concert samedi na école moko, complexe scolaire Mwanda Pambu. Tobeta wana, eza na esplanade na bango. Et de dimanche yango tobeta na plage na bango oyo ya Mwanda, na plage na Mwanda wana. Et décembre oyo biso tokozala na biso na nga le 16, le 16 oyo nakozala na Uganda. Pardon, nga nabosana, le 16 ya décembre toza na concert moko jumelage. Na mouvement? Na mouvement ko, maintenant Général Defao, le 16 décembre oyo. Et puis là tokozonga, tokati Brazzaville. Oza makasi nde na kobouge. Ah. Mais parce que elongi eyebana, nkombo eyebana, nga aza motu te oyo na bandi. Omoni bamusique mosusu ebeta awa, so okati wana kaka na Point Noir awa, bayebi so toyebi na biso ye te. Mais awa makelele ebele na TV ezoleka, ozomona. Donc c'est ça quoi. Biso oza towelaka te. Papa Oyemba azalaki awa ti bato bakomi koignore, mais papa Oyemba azalaka kobima chaque mois, voyageaka. Eliwa na yo, omoni ndenge mokili eninganaki. Donc c'est ça. Peut-être biso ta mosusu na liwa nanga nde bato bakondima nga. Ndimako déjà. Merci, merci Franck Semae, merci. Donc c'est ça oyo yanga oyo nakolobaka yango wana. Et puis mpona kosukisa susu na bandeli lisusu, merci, merci mpena na Bela Linganga, mwana Londres, oyo akanisi biso, parce que omoni poto soki ozokende yango te, okomokota bamagasin ngwanzu mingi, okobima mpe buyibuyi. Mais lelo soki ekomi nake no. Okozala mpe na concert, odémarrer mpe mutuka na yo. So mpo oza moto ya vélo, ye na vélo. So mpo oza na moto, oyeka na moto na yo. Eza na wana Bandal kaka pembeni kaka, Prince kaka na Bandal. Avenue 8 décembre. Ah. Croisement Mbavu 38. Vraiment, okoti mpe, oponi mpe na chaussure ya bien. Malgré tout, biloko ya mibali esili. Biloko ya mibali do esali kaka 2 jours, biloko to ekei. Mais oye mpe, oponi ata robe na yo, ata chaussure na yo. Vraiment vraiment, nga nasepeli quoi. Nga mpena awa na bando yakota ata niongo quoi, ata trois mensualité. Donc vraiment, mama Bela Dinganga, mère Milan, oyo ya bato ya tala lelo oyo, Julien Botalatala, mbota trop. Donc vraiment, merci pour ye. Merci. Alors nous sommes à la fin avec le président Montana et Kamenga. Nous disons également merci à Bela Dinganga, mère Milan. Il y a Master Julien Botalatala, le mbokatier de la presse. Merci président, en train de te libérer. C'était mai, donc nayebi te quoi. Bazolata ba trois couleurs, mais yo mpona respecter deux couleurs. Donc banda na sept likolo, donc bleu na bleu, non, bleu foncé, bleu mon neti ele. Ah non, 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 c'était mai te na confirmé yo. Merci président. Ouais. En tout cas, nous sommes à la fin, bien sûr, avec le président Montana Kamenga. Je dirais donc un grand merci à Bella Dinganga, hein, maire Milan, de Julien Botala Tala. Botalos, mon ami. Merci également à Pacho RFI, moi na muteketa, moi na valeur. Nabani maman na bayangai, tobeti mbalamoro, to monani mbalamoro. Merci ko la première dame de Lausanne, motema vie na Gobelisha, grand prêtre. Et puis mon abosanité tonton China to communion, tonton China to communion na Belgique. Makambo yango ese bandi. Merci également à mon vieux Justin Bisso na Bisso. Pardon, Justin Bisso na Bisso et puis vieux Justin jusqu'au bout. Hein, viens Justin jusqu'au bout, merci. Donc nous continuons bien sûr comme ça. Merci pour le soutien. Et je n'oublierai jamais, bien sûr, hein, biso à travers le monde. Dans Londres, Noël Okito Black des Dons, dans mon salon Francis, dans Kentish Town. Merci à Keno Mukena. Merci à tous les amis qui aiment Franck Stéma à travers le monde. Merci en tout cas, vous êtes très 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 nombreux de nous suivre. Je chuterai par dire merci à vous. Et puis à l'ange terrestre, moi c'est à Pembe. Janine Kiazola, merci d'être là. Et puis nous sommes à la fin. Na komba Juvenal Kibala et ça allait bien. Merci beaucoup. Et puis bazu libaya mikolo Congo na Congo na été va faire nango. Et merci beaucoup également à Maël Sadi qui est à la prise de vie, il a Clark Nyoka, Cynthia Kapachi, toute l'équipe bien sûr d'Afrique Info. Merci à vous et à la prochaine. Au revoir. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay. Kiyanda Nkala, twende. X Bass Marandura. Frank Stemay.